Passé. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Yebisanga likambo ta awa oloba eloni otie comme leçon na makambo oyo eleki ya liwa likambo. Ah, eza nzela ya biso nyonso. Leçon ekoki koatire biso bato otikali, fo koyeba kozalaka bien na bato kua. Tala, omona moto lokola Dikando, président na ye José de Londres asombeli ye cercueil. Bino bandeko na ye tocontribue mpo tokunda ndeko na biso. Donc si tozwi courage wana ya kocontribue mpo azalaki bien na biso, voilà. Voilà, président Charlie Luluzi, lelo tokende kotika Dikano sika ofomolela ye. Bana quartier bazalaki basali mobulu monungunungu, Dikano asimbi kisi, Dikano asali bola, yebi te eloni okoexplike mpona likambo. Te, elobamaka ndenge wana. Ngai oyo nakondi, tika bino mpe na internet so akondi ebele mpe elobama boye, bayebi teke nabeli. Donc ntango moto aza bonne santé, makambo ebimaka te. Soki moto azwi problème, makambo ebimaka. Ocomprendre? Yo uta ozala na baproblème ya famille ti oyo otiaki mwana bato eze mowanganaki wana, ozomona ezaka bamakambo eyaka. Comprendre star, ezaka bamakambo eyaka mpoka na mi makambo yango tiki mpoka na mi makambo na yo. Non, oye kosala makambo kuna Lalu Maleba, docteur à bien, docteur à bien, bonjour. Ouais, bonjour. Attaché de poste à papa. Ouais, wana yo mo yebi partout, bato tout balanda. Chargé matanga. Chargé matanga, courageux, donc voilà quoi. Voilà, merci beaucoup beaucoup. OK, merci. Si oyo azozwa baimage e lelo Géri Cobetox, ndenge tozalaka kaka topesaka bino actualité. J'espère que na poto partout esika bozali, boyebi ke président Vue de Loin a perdre mwana oyo ya ye ya groupe Gelor Dikando, oyo lelo toza déjà na morgue, tozobimisa nzoto na ye lelo oyo toza oyo mpo tokende koexpose yango esika oyo bandeko ne baartiste nyonso bakolela ye, oyo batravaillaka na elongo. Et puis et surtout alekaka mpe na standard ya José de Londres oyo déjà. Tokozela bino baimage awa awa e bacomédie baza awa ebele ebele, vraiment bazoya baye kolela ndeko na bango, bazokabola mawa na famille artistique mobimba mpo azalaki artiste. Et surtout na monde na biso ezalaka kaka bongo. Et merci na bandeko nyonso to bokomelaki biso mpe surtout na Congo Check Check, bokomelaki biso. Donc tozala na événement oyo, tokabola mawa. Et surtout à mon boss papa Sibu Mutombo à permettre matos ebima pour topesa bino information. Alors merci, j'espère que ba comédie baza awa, to lobisa lobisa bandeko comment bazo bayambaki nouvelle ango, comment ba misusu pe ba témoignage déjà ya kaka ndenge tolobaka. Eza te ke moto soki aza na bomoi to akufi, il faut baloba kaka ki azalaki mwana malamu. Non, bokoyoka ba témoignage ebele ebele. Et surtout tokozwa mpe deux présidents na ye, surtout mpo akufeli mpena na groupe ya président Vue de Loin Charlie oyo abandaki kopreste, et surtout na président José de Londres oyo nazopesa mpe mbote, et surtout na Fatou Mujinga, mineur de la presse, oyo mpe azo accompagne ye kolela ndeko na ye. Et merci, tokende na bainterview, tozwa mwa liloba na bandeko na biso bacomédien. Merci. Merci beaucoup na Messi. Tozo continuer toujours ba image et Freddy Chibangu, j'espère que Ajetra dozolela na biso elongo na ba Mina Star, ba ndeko nyonso Congo Check Check bozolela na biso. Ah, tozana ndeko oyo boyebi déjà, botelaki na ba film, Bijou Lovita, oyo azali mpe chroniqueuse, actrice mpe lisusu oyo botalaki pas mal na bafilm. Boni yaya? Malamu yaya. Alors nazwi yo awa mpo opesa un mot na bandeko nyonso baolanda yo de la part ya groupe Sans Souci. Oui. Alors yebisa biso sango wana ntango ekomelaki yo, operdre lisusu ndeko oyo aza na kati ya monde ya mosala oyo, osantaki yango ndenge? Vraiment, ntango nayoki Dikando akufaki, esala yenga mpasi, na regretaki vraiment na regrete. Malgré biso bachrétien balobi ke liwa eza nzela ya motu nyonso, soki ekomeli yo koregrete te, loba Nzambe merci. Mais na compte ya mosuni, vraiment ezalaki choquant, hein? Esalaki vraiment mpasi, nakokaki kosupporte yango te. Nazoganga nga bi: "Ah, mwa mobali akufi ndeni, mwa mobali akufi ndeni?" Donc elekele nga même ndeko ya nga bi: "Oh, Lofi, toyebi ye." Nga bi: "Nayebi ye, mwa mobali asala théâtre. Nzambe, akufi, abeli nini?" Bon, nazwaki mpe na temps ya kotunatuna bato, ya kokomela bato: "Dikando abeli nini?" Oyo azali na ntongo kaka na pokwa asali crise, na pokwa akufi. Donc edérangeaki nga vraiment, naokai mabe makasi, naokai vraiment mabe. Okai mabe makasi. Biso na Congo Check Check tolingaka mwa baéclaircissement na par rapport ya événement ndenge ezoleka. Gelor Dikano, eparaîtrait asali crise, subitement akufi. Au juste ezalaki nini? Bon, place wana mpe toyeba te, moto akoyeba yango bien oyo azalaki na ye ntango aosala crise wana, moto amonaki, moto asimbaki ye na maboko, mpe moto amemaki ye ntina hôpital, place akendaki kokufela wana. Nde moto akoloba. Mais biso lokola etanke bato toyokaki kaka ke asalaki crise, après crise wana nde atikalaki kokufa na se ya crise wana. Oyo ngai nayebi ka yango wana. Voilà, na bandeko nyonso tu bazocompatir na mawa na bino na Poto partout, okoloba nini, mwa liloba ya bokabwana? Bon, mpo na nga vraiment, nazalaka mingi ntango namona, nasepela makasi ntango namona bandeko na biso, bafans oyo bazala na Poto, na Angola, partout dans le monde, bosoutenaka biso. Mais eloko ya liboso nga nasenga, bosoutenir biso kaka te ntango tokufi. Ntango nakufi, na oyeba na nga teke boleli nga bien, bokundi nga na Kinkole na nécropole. Mais ntango naza en vie, ntango mosusu nazoluka mwa mbongo, nasomba tonga, nasomba eloko mo boye, ntango yo Honore Mwanza na Lyon ozwi mwa 5, mwa 1 dollar, nota 1 euro, notie mpo esoutenir Bijou lobi, mpe Lovita mpe lobi, santé ezala bien, ezala bien. Mais mutu so déjà sakufi, nyonso tozosala eza nango kaka pamba. Nde Bible elobi vanité de vanité, mpo aoyeba nete ke Lovita minute oyo aza, aoyeba yango te. Mais bosungaka biso, bafans na biso, tolinga mutu ntango aza na bomoi, sala ya malamu ntango aza na bomoi. Kokufa elakisa nango teke mutu boku ye mo place aza oyeba te, mais biso nde toyeba yango. Vraiment, bafans, bolinga biso na ndenge ya solo, bosungaka biso, basoutien na bino, mwa bambongo na bino mikie esala bien. Tofifaka na oyo bino boyebi, oyo botindaka, donc esala biso bien. Bokanga mitema te, oyo baza baartiste na bino. Voilà, merci beaucoup, merci beaucoup. Wana ezalaki message ya Bijou Lovita. Tozocontinue, nayebi te, totambola na caméra, totambola na caméra. Merci beaucoup. Tozo continuer toujours micro baladeur na biso, tozo compatir na mawa oyo ekweli famille artistique momba. Toza awa na Suprême Gogan, un artiste et comédien, ex pe ya président Vie de Loin, malgré azala sous te, puis chroniqueur lokola nga. Gogan, boni? Jerry Cobetox, babishaka Kongo na biso, moto ya yambo, moto oyo azwaka mpasi ya baninga na monde oyo tozali, akotaka makambo ya bato sans batinda ye. Ye Cobetox, ngam nalobi, soki oboyi, natui charge na yo, mpo mikolo ezaka ndenge wana. Soki obude kaka, ngai natui charge na yo. Take Gogan quoi, le king de la presse congolaise. Yebisa biso nano, tomoni yo mpe poudre obongisi bien te na elongi na matanga. Gelor Dikando aza moko bwanda kojoine mpe ebele, eza nini? Te, poudre na tiango boye ezali symbole azalaki. Dikando alingai poudre mingi. Dikando, ntango groupe avideo ebandi, mpo biso bande bata liboso, ngai, Dikando, Chico, Mike na Decor, baza bamasa oyo nakutaki bajoue makasi na groupe. Ye so boye répétition, liano lipa, liano sucré, liano gâteau, mais wana seke ekota kuna sikoyo. Mais ye poudre ele kaka na elongi mokani ya te boye, atiaka poudre boye, alia sikoyo mbebo, alia sikoyo mbebo. Soki ape création na pembe, soki répétition jour wana akorépéte sans varese. Oh. Fo bamonaka création na pembe, emonana nango, ata biloko moko boye ya réchauffement, tala ngo. Voilà, exclusivité voilà, tozolanda wana nyonso tu eza baœuvre. Voilà, banda osala. Donc avant mata scène, ana bengo réchauffement, il faut réchauffer, il faut réchauffer mpona ajouer makasi ya bien. Eza pati eza nini ya te, mpo akufi lelo, moto akoswana na groupe ngai oyo, moto abitumba ngai oyo, impoli ngai oyo. Oyo soki omeka boye, nazwi charge na yo. Dikando atikala ni koswana ni kobunda. Ata chef asali likambo ya nko, avanda ne kaka, yalelaka entre biso na biso. Biso ozalaki baclaudia wana. Mbanda Dikando, bobunda te. Yo omonela boye, tika nafana calme. Delanda abengo na groupe, okepa modero, tika okopona. Dikando abande kosona te, abande kobunda te. Ye eza kaka mbebo na ye na poudre nde na te boye, na question na pembe, atikali ne bongo. Et puis azalaki na eloko moko boye comme particularité ya ejouel na ye, ezalaki soki bino bojoue boye, ye fo akende boye. Bien sûr, na batemps moko boye akomi kobesa kojoue, parce que akomi kolinga kosala comédie mingi wana. Mo de alava ya yoyo, baofinga ye: "Dikando, yo omopesa kojoue boye mpo ya nini?" Mais après akende kose rattraper na kojoue ne. Donc bato balobaka Dikando asimbi kisi, nakoyebisa bino ke botika bétise, boyebi ye te, et puis bona banzambe te. Babake vidole alie Dikando, vidole aza nyama te, aza mutu. Baliaka kaka nyama epa nyama. Charli Vidole aza mutu, akolia mutu te. Nzambe apesaka, Nzambe abotolaka. Dikando akufi na église, gloire à Dieu, aoke lola. Mpo na nga nde naokanisa eza bongo. Donc totika banimira mike mike. Dikando aye moto akuluna te, tolele kitoko. Azali moto ya mobulu, moto ya bitumba te, atika kobunda te. Tolele bien na kimi to baartiste, bana quartier bacomprendre makambo nde ezali. Donc eza ndenge wana. Quant à moi, je dis merci beaucoup à toi Jérémy, lui el marché for you, marché nanga privé. Merci beaucoup à Raymond Monganga, sponsor officiel ya émission nanga, mwana state ya solo Banque mondiale, ça pas suivre. Voilà, merci. Merci beaucoup. Voilà, merci beaucoup. Tozo continuer ba Yaya, tango mata soki baka bazala nsima. Déplacement, déplacement ya caméra. Yebisanga likambo sikolo ta awa oloba eloni otie comme leçon na makambo oyo eleki ya liwa likambo. Ah, yaya, eza nzela ya biso nyonso. Leçon ekoki koatire biso bato totikali, fo koyeba kozalaka bien na bato kua. Tala, omona moto lokola Dikando, président na ye José de Londres asombeli ye cercueil. Bino bandeko na ye tocontribue mpo tokunda ndeko na biso. Donc si tozwi courage wana ya kocontribue mpo azalaki bien na biso, voilà. Voilà, président Charlie Nongozi, lelo tokende kotika likano esika ofokolela ye. Bana quartier bazalaki basali mobulu, moningu likano asimbi kisi, likano asali bola, yebi te eloni okoexplike mpona likambo. Te, elobamaka ndenge wana. Ngai oyo nakondi, tika bino mpe na internet, so akondi ebele mpe elobama boye, bayebi te ke nabeli. Donc ntango moto aza bonne santé, makambo ebimaka te. Soki moto azwi problème, makambo ebimaka, ocomprendre. Yo uta ozala na baproblème ya famille ti oyo otiaki mwana bato eze mowanganaki wana, ozomona ezaka bamakambo eyaka, comprendre star, ezaka bamakambo eyaka. Mpoka na mi makambo yango tiki, mpoka na mi makambo na yo. Non, oye kosala makambo ona Lalu Maleba, docteur Abien, docteur Abien, bonjour. Ouais, bonjour. Attaché de poste à papa. Ouais, wana yo mo oyebi partout, bato tu baolanda. Chargé matanga. Chargé matanga, courageux, donc voilà quoi. Voilà, merci beaucoup beaucoup. Ok, merci. Voilà, merci beaucoup na bandeko nyonso bolanda biso. J'espère que bouti kolanda image, bomoni président Vie de loin auti okota déjà na kati kuna mpo bapréparé ndenge nini bakobimisela corps ya ndeko na biso. Toza na ndeko awa, papa Maviokele, boni? Ah, bien, ndeko na nga. Alors yo oza moko ya groupe oyo oza mpe chef esika Odikando azalaki otravaille. Un mot quand même na likamo ekomeli bino. Bon, oyo tokoloba kaka ya makasi eza ke tozokabola mawa na famille na ye biologique, na biso famille na ye ya théâtre. Tozokabola mawa, toza na mawa oyo toperdre ndeko na biso Dikando. Oyo ya makasi mpena nao eza yango wana. Mais tozoka mpe mwa makambo na sese oyo ndeko na biso asimbaki kisi. Yo kozoloba nini na bato bazolanda biso? Oyebi, biloko wana nyonso soki toyebi to bandolanda yango, toyoke longue histoire. Mutu soko akufi, balezondi ebimaka ebele, ocomprendre. Dikando asimba oyo bato baoloba asimba te, eyebi kaka ye na Nzambe. Sikoyo biso tokoloba yango koma, parce que biso toyebi te, eza nango mpe bongo te. Kine, soki ozolanda yango, eza na makambo ebele elobama na Kine. Okoba ye mpe na bato, okoyina na bato. Eza makambo mosusu osali te, basali kaka, balambeli yo, babimiseli yo, etamboli mpe ekomi lokola ya réalité. Eza nango bongo te. Batika bilobaloba. Mutu deja akufi, akufi. Tokabola mawa na famille na ye, na biso bafamille na ye ya théâtre, tokaboli mawa, c'est tout. Moto akufi deja. Na bato oyo nyonso to bazolelisa bino elongo, surtout bazalaka libanda, batikaka bino te, okoloba nini mpona bango? Ouais, merci mingi na mama na biso Marie Mbuyamba, la patrona de Lyon, na mobali na ye Kani Mbuyamba. Soutien na bino pene ekomaki. Son Excellence Ako Mangala de Dirblin na mama Chantal Mangala, soutien na bino ekomaki. Baoyo mpe basoutenir te, donc tokobosana bino mpe te. Donc soutien na bino ekomaki, bosoutenir biso ntina suka. Boyebi mosala oyo tosalaka, tosala yango mpo na bino. Sans bino, biso tosala mosala te. Sa biso mpe bastress wana bozalaka nango elongwa mpe te. Donc botikaka biso te na mosika kua. Oyo nakoloba yango wana. Voilà, merci. Nga mpe napesi ma Marie Mbuyamba mpo namonaki mpe Patrik Ngambe ozokimanga boye ndenge nini. Nayebi ke oza trop vraiment choqué de la part ya po oyo oza moko oyo akambaka groupe ya président José de Londres oyo azoya déjà, boni? Ouais, bonjour na yo Cobetox et puis na ba internautes nyonso balanda biso vraiment, pesi bango na bambote. Donc nakoka te, donc nazoyoka on dirait chair de poule, parce que Laurent, tomonaka on dirait baje, tomonaka encore on dirait baje, parce que lelo tokomomona ce que eza réalité. Omoni, Dikando, c'est un frère, comprendre te. Va Dikando ya vie aleka liboso, ngam nalekisi yango na TV na groupe Standard. Donc tozalaki vraiment na baintimité, vraiment intimité moko ezalaki na kati yango esalaki. Ba chair de poule ça nini et mata vraiment ça fait mal donc je manque même les mots. Je manque même les mots vraiment. Voilà, merci beaucoup Totika yo. Merci beaucoup tozo continuer toujours na ba interview. Vraiment zo mona ne famille zo lela, bandeko na théâtre bazo lela. C'est vraiment triste. Vraiment tozo lela un jeune bourré du talent oyo azalaki soki aza na scène to aza na vie normale boye kosekisa bandeko. Vraiment tozo témoigner lelo te po akufi mais nga nazala na dikando premier voyage ya président José de Londres aya awa tozalaka na matanga ya mama na biso Annie Ditu asololaka bien jeune moko azali na problème na likambo na mutu te donc tokoloba te mwa bilobaloba moke kaka okisi o boye non bokoyaka na Nzambe. Pourquoi Congo tolingi osambela su Nzambe te? Tokomi kaka moto akufi ekomi oyo basali boye basali boye, eza Nzambe nde moto asali tu wana. Merci beaucoup, tozo continuer. Ezalaka mpona koloba, mpona koganga, ezalaka mpona nini? Mwana moke boye. Batalobaka te, batalobaka te. Nalabi mawesi te yaya ye appareil esebe. Ye wana atumisaka ngai, ye wana atumisaka ngai, kolanda na ye te. Voilà, merci beaucoup. Tozo continuer toujours na ba image. Jerry Kobetox na Congo check check kaka ndenge bozo landa, tozo lela, tozo compatir na mawa. Po boss si Bumutombo leader a pembe mutapesinga abi Jerry Kobetox zwa événement oyo. Mais ngai nazaka vraiment songi songi. Toza na un musicien oyo lelo azo sepelisa bana poto Jerry Spiro toza na ye malgré ba musicien bayaka na bango matanga ba comédien te mais ngai sikoyo na comprendre te ba comédien ba complexe bokende na matanga ba musicien mpo ya nini? Mais eza quand même na ba musicien bazalaka na kati ya ba artiste comédien mpo bayebi valeur to travaillaka na bango mosala moko. Yango moni Jerry Spire aza na biso awa ndeko boni. Ouais, moi bongo bongo kaka donc na ndenge day. Donc voilà quoi, Jerry Kobetox. Mais nga na ndenge songi songi obi ke bino ba musicien boyaka ba matanga bato te mais Jerry Spire ayaka ba matanga trop. Boza moi ba musicien belé depuis kiyo eza nini, eza éducation mère kaka to éducation père? Non, eza koyeba valeur ya bato na mokili. Omoni lelo ngai ba matanga oyo ezalaka bato batiaka misu nde nayaka te. Pourquoi? Parce que ba Congolais baza na politique moko soki moto moko ya kombo makasi akufi bango tout bakonika ba ketch ba repasser ba ye batie ba lunettes ba ye po mpona mokili emona quoi. Nga sikoyo nazalaka na côté wana tieki nayaka matanga po mokili emona nga. Pour compatir, tu vois, net boye donc na obligé oya parce que ngai so moni entourage na nga sur 100% na 2% ba musiciens, 98% eza ba comédien. Donc voilà donc et puis dikando ki bras droit na nga pena c'est-à-dire massa na ngai ndeko na ngai to fazaka na ye père moko to sambelaka na église moko to liaka na ye to zaka na ba concert na ba rep donc voilà donc. Parce que ndenge ba murmure ezobimaki ye asimbaki gwa yango esali ye retour boyo ozoloba nini na bato bwana? Bon, eza ya lelo te, hein. Eza ya lelo te, ba les ont dit na Congo c'est depuis toujours, c'est depuis toujours. Donc eza kaka ye moto ya liboso asimba kisi te, eza bato mosusu basimba kisi batili lelo bazali oyo baliki ye mpe na gwa. Mais je vois pas comment kisi ka ya ye nde koboma ye donc na naza na commentaire mingi koloba te, nayebi ke tonosa mais nga na église moko epa prophète Paul Okonde Dominique le coach. Donc voilà, tout ça n'a pas si, ça, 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 ça passe. Voilà, vous allez pas si bandeko no so ba lando na poto Jerry Spire, j'espère que oza moto batu, bato pe ba compatir na mawa oyo ozo yebisa bango nini. Ouais, tozo moto moto asala a sala selon pasi oyo aza nango oyo dikano azalaki mpo na ye. Nga naza nde toso boye, naza na boulot, fai nasala boulot, mais na kati yango mpo parce que nayebi nani dikano azalaki mpo na nga. Donc bato tu bazo, ba assister, bato tu batie loboko na makambo oyo, Sida Bilele, José de Londres, Charlie Nongi Vie de loin, président Ladi Esobe, ba comédien tout, bato tout ya libanda bakoti makambo oyo. Donc to remercier bino ya trop, Nzambe azala na bino. Vraiment et interpeller bato ebele quoi, c'est-à-dire faut toyeba na ba valeur tant toza vivant pour ça la bien pour boye déjà donc makambo tout bosala masa omona nango te. Donc voilà quoi. Merci beaucoup Jerry Spire. Naza vraiment naza na Petit frère ya Sida ya nanga José de Londres de Panama ya Pichu de Panama boni. Bien. Namoni ozaka tozaka na système ya matanga kaka. Kasi yango nde esangisi biso ti. Bino boza ba chroniqueur bato na biso botika biso te ezala na ntango ya esengo mpe ya mpasi bozala na biso donc yango nde esangisi tomoni bato ebele baza mpo oyo ya biso nde akei. Okoyebisa bato nini na émotion ekomeli yo et surtout aza moko azalaki kati na bino na groupe standard alekaka mpe wana ozwaki message oyo ndenge nini ntango ekomelaki? Message oyo ekomelaki nga na sango ya dei ya dei ekomelaki nga na ba 5 heures du matin, nazalaki ya ofaze, namoni kaka message ekoti nga nabulaki yango nde evusi mpo serum samba moto atindela ye ngango serum moto atinda nabulaki yango nde evusi mpo nani kwikwi auta kosala gag mo boye ya baje oyo akufi atie babiloko wana siko ntango atindeli ngango nabulaki yango nde evusi nabengi Christelle Mboma abinga mpe batindeli nga me bakomeli nga dikando akufi. Nalamuki mbala moko, ntango nalamuki nabengi bayebisi nga eza ya solo dikando akufi. En tout cas place nazalaki masuba ebimaki ngai nasubaki nasubi nasubaki mpena nasubaki mpena masuba ebimaki ngai donc nayebi ngam na mimai nao na liloba ntango totourne na salongo lupango oyo place liloba ebanda place ngai na nda ofanda na salongo. Eboski na bato balobaka egwa na ye moto ebomi te, eza gwa te, eza gwa te. Azalaki bon, azalaki take banda kala basera azalaka na standard babwakela ye mama na mbasu ya likolo oyo kutu vie na biso nani ya nani vie na biso autotika biso nani mundangandanga ezali mokie bapatike ngambe bayebi badanger ba masa na biso aza na nini kuna bayebi na cadre kaka ya kosekisa ntango tokenda kotala ye na chez bango ntango babwakelaka ye mbasu kaka mpo tolongole mwa stretch azalaki nango nga kuna abetaki ye prise na bi ah dikando oyebi mbasu oyo bato babwakeli yo atuni ngai nani nayebi eza danger na Patrick toseki na biso wana ti eleki nango donc azalaki take banda kala azalaki mpe na take banda kala donc oyo asali yango soki eza mama nzambe nzambe alimbisa ye. Voilà, merci beaucoup. Te omoni toza mpe na bato oyo baolela na biso longo. Voilà. Sylvie Kabeya ya Didier Kasongo aza libanda azolela na biso na minute oyo aza na palin azotala akotala yo Jerry Kobe Kobe Tox yo oleki bango na makambo oyo sere na biso Yvette Landu azotala biso le véritable Njilwa mwana Njilwa ya solo Kams. Voilà, merci beaucoup. Merci. Alors, merci beaucoup. Topusa na mwa moke Messi. Soki bomoni nga nazwi mwana mwasi oyo napusa ye ne pembeni, c'est parce que Messi tokozwa maloba moko awa aza nango fort par rapport ya dei na biso Christelle Boni. Bien papa na ngai. Alors yo tozwi yo po oza moko ya ba oyo film oyo ozo tourner na Gelor Dikando. Azo tourner film na yo, il fallait que tu continuer et sango wana ozwaki yango ndenge nini? Sango wana ntango batindeli yango yango vraiment na ndime te. Na bita mosusu baosala mo ba black po film no esili te. Le semaine oyo tonga tosisa film semaine yango babenge nga Dikando akufi bon. Nakoki mpe koyamba so appel te deuxième personne oyo abenge nga ke Christelle ya solo vraiment Dikando akufi na ndimaki yango kutu te. Eseli nga bien te ti sikoyo nde naza bino ondima kutu ka te. Naza vraiment émotionné na ondima te ke Dikando déjà atiki biso. Voilà, Dikando atiki yo moto tourner na film eyebisa biso lelo ndenge ezolobama ke Dikando eza kisi yo moto ozalaki na ye yebisa biso. Bon, natika omona Dikando ya kisi te apesi pa vandi aloba aloba mpe garçon moko aloba aloba pa apamba te natikali komona te osinga oyebete so Christian nde naboye na place moko nakenda oyo boye non natika omona eloko wana te atiki garçon moko azalaki bien asololaka bien azalaki soki olala olala boye po ani chauffe chauffe mouvement esenga na miti ofo to ningana ningana ka po tournage eke bien tournage elala tournage elala oyo akobenga Christelle bokomi wapi tozela te fo tobanda déjà bon talaka echoqué biso vraiment. Voilà, liloba no na bandeko nyonso to baolanda na poto oyebisa bango. Bandeko nyonso baolanda biso na poto, bon, eza nzela na biso nyonso. Courage kaka, biso bato totikali tobongisa kaka makambo yango nde ezalaka. Vie na nga tosha, papa na bika continue kosoutenir mwana, mwana ye ti mwana ye yo kiala na obi kaka kiala luzolo na bi continue lisusu eloko aloba yango wana. Voilà, merci beaucoup. Quant à moi, bandeko nyonso bozolanda biso na Congo Check Check TV ya boss Sibu Mutombo, tozozela sikoyo babimisa corps mpo tokende nango esika oyo bako expose corps mpo bandeko na ye balela. Ya nanga Drisha motomètre na Londres, so ozalaki vraiment elingaki ezala malamu. Freddy Chibangu, vraiment merci beaucoup. Et Freddy Chibangu wakwetu Agetrade, merci beaucoup. Mina Star, Rachel Banfumu, mama Rachel Banfumu, Aimé Voka, bino nyonso bozolela na biso elongo. Mais si tozo continuer toujours na ba image. Merci pareillement. Kwa tomoni yo awa na matanga ya Dikando, Densi alongoli ndenge mouvement, mais aza kaka mwana oye vraiment kolela na Dikando. Et puis tomoni cercueil ya kitoko, félicitation. Eyo nde koloba mpona bana oyo bazalaka bateti bilongwalongwa groupe eza te na loyenge lelo so likambo ekomi. Bon, c'est pas le moment ya koconseiller, mais tolela nano oyo ya biso azalaki ya biso ya ndako akei, tokozwa temps ya koconseiller, ocomprendre. Donc bango moko conscience na bango elobela bango, baluka bayeba ndenge nini tokotambola. Soki omoni lelo tosali boye mpona Dikando, mpo toalaki na problème na ye te, soki toalaki na rancune na ye ere mosusu mpe tonga moni na moi oyo bamisusu bavandi na bango na bandako, mais biso toye mpona kopesa ye oyo ya biso ya suka tokoki kopesa ye na ndenge akomilakisa te, mais na ndenge tokabolaki na ye ata mwa ta moke. Donc bilamba makasi boye, papa ta yo moko. Ah, papa, oyo eza toye kolela leki na biso, toloba bongo te, eza mpona leki, hein? Donc topesa ye honneur na ye quoi. Mais José, naza na question moko na oza parmi bambiaka oyo basali théâtre kala. Bokufeli mwana yo na président Charlie Nongi, mais tozomona présence ya mikolo te. Wana eza nga songisongi, fo natuna yo yango. Bon, mikolo bazali, mais motema ya moto ezaki mponaki mokolo te. Biso toye awa, leki akei, toyebi badisposition ya bamikolo te. Te, na ndenge akurudimba babi lemba moto esali makambo oyo, organisation lemba, bato ya lemba base retrouvaka te, batiki bino bolela mwana bino. Bon, wana eza problème na bango, wana eza problème na bango. Biso toye mpo leki azalaki ya biso tu na kati ya lisanga. Soki lemba ekabwani mpo soki marke nini, wana problème na bango na Nzambe na bango, mais bango bakufela te. Mais so bango baza bato mpe bakufela un jour, bayebaki non, tosanganaka mpo na lemba te, mpo na commune te, mpo na mosala nde esangisi biso. Donc voilà, merci. Quoi, merci. boye kata ozwa ti eke boye eke nzela eke boye. Nakolinga te keno tofongola ye po keno tobebisa ye, po soki 11 tokoma te respect to bafamille. Elo bayebisika docteur singa boye, tozala na ye mopanzi 12, tozala na ye, baza pembe na ye te, parce que premier soin esa ye te, eza.